Bonjour les amis, lelo tozali vendredi 27, bon début de week-end. Ndenge nazoloba ke non, nazala monopole ya connaissance te, mais moto to akozwa video oyo, partage yango de façon que to atteindre bato ebele. Peut-être video mpe ekosauve mpe Congo. Nalobi ke non, toza na croisée des chemins. So bato mosusu bazoyeba te croisée des chemins, c'est-à-dire que non, toza na bifurcation. Donc toza na de nzela, topona okende na gauche be okende na droite. Mais na moment tozali, soit totikala, totika Congo toujours na maboko ya réseau ya mafia oyo ezwaki Congo en otage depuis des années, des années, depuis tozwa indépendance, to tobima nango libela. Or aujourd'hui, moto azo incarne ke akobimisa Congo na situation wana ezali Fatshi, parce que Fatshi azali moto akati ya réseau wana te. Bose rappeler na makambo papa Ngwanda alobaki ke non, seul moto akobimisa lelo Congo na situation eza Fatshi. Alobaki yango pamba te, parce que ayebi ke Congo eza na maboko ya réseau ya mafia. Namoni agitation makasi autour ya déclaration ya Tambwe Mwamba. Mais biso bapeuple congolais, to interrogeaka mpe histoire na biso te. Tozalaka te kaka totalaka kaka présent. Likambo eleki une semaine, bobosani. Est ce que bato bamituni qui sont les Tambwe Mwamba? Pas qui est Tambwe Mwamba, mais qui sont les Tambwe Mwamba? Botala groupe wana, bokomona ke non, ntango Mobutu alobaki ke non, azozwa congé ya MPR, bato bamonaki ke non, Mobutu alingi aperdre pouvoir. Or réseau bango nde bato baza kocontrôle Congo. Bacréaki oyo babengaki IDELI, IDI à la hâte, composé na bakengo wa Dondo, ba Batambwe Mwamba, donc bato ebele, baendundu. Donc ils ont créé ce qu'on appelait IDI pour bagarder toujours monopole ya Congo. Et ntango bakei na conférence nationale, ntango Etienne abimi, bamoni ke aza motu na bango te, bamoni ke aza na kati ya système na bango te. Il fallait le combattre. Ils ont créé avec parrain na bango, l'église catholique Semco, bacréé troisième voie, IDI, et bacontrôler pouvoir, bazongeli pouvoir na bango ntina arrivé à AFDL. Bose rappeler, ntango Mzee azwaki pouvoir, azwaki bango tout, alobaki babimisa bambongo oyo bapie mboka, ke bakotisaki mboka na kati ya mafia. Bamosusu bakimaki e bakendaki na rébellion. Curieusement, basali tuke baboma Mzee, parce que Mzee azalaki ya bango te. Baélimine Mzee. Ntango baélimine Mzee, mwana Mzee moto azwi pouvoir, mais azwi bato wana ya baréseau ya mafia tu, azongisi bango. Bomona te mystique, bakosa bino ke boye na botiso ke non, Kenge wa Dondo abimi te. Réseau na bango ya mafia, Kenge wa Dondo aye kobima président nini ya Sénat, bacontrôle sous système. Bato oyo bazalaki ya Mzee, bato bazwa pouvoir na Mzee, bavrai vrai ya Mzee, bato bazalaki na idéologie ya Congo mpo na Congo, bango tu balimwa kaka boye, bazongisi mboka na biso na kati ya réseau ya mafia. Yango wana ngai na kokamwa te déclaration ya Tambwe Mwamba. Au fait, na kati ya système ya mafia, bagroupe ya mafia ekozala mibale, misato, parce que mafia bazalaka te toujours ke bakangama esika moko. Il faut bazala bapanzana. Ils peuvent créer baguerre entre bango, mais ntango intérêt na bango eza en jeu, bakose coaliser mpo badéfendre yango. C'est ce que Tambwe Mwamba fait. Il doit défendre, parce que bango tu yango nalobi ke non, Batambwe Mwamba, c'est-à-dire les groupes là tout, bato bazwa Congo en otage, il fallait badéfendre. Boko se poser même question: ntango mo basala déclaration na Top Congo, eza te likambo ya oboma, alobi ezalaki rumeur. Non, asala déclaration. Eloko nini epusa journaliste wana ya RFI, qui est pro Katumbi, akende koluka Tambwe Mwamba mpo interview Tambwe Mwamba? Les réseaux de mafia poussent Tambwe Mwamba à démentir. Intérêt na biso eza en jeu, il faut oloba ke non, okosaki. C'est ce qui s'est passé, bocomprendre yango. Donc les réseaux de mafia veulent récupérer le Congo. Bazomona ke non, Congo ezali na kokende, ke moto aza na moto ya Congo, soki azwi deuxième mandat, biso baintérêt na biso tout, baintérêt oyo nayebi, Batambwe Mwamba, c'est-à-dire bakabila, bananga, baJohn Numbi, tout ce monde là. La preuve en est que John Numbi alobi. Est ce que boyoki même ata église catholique ekondane bapropos ya kopousse basoda na soulèvement? Est ce que boyoki Katumbi acondamné yango? Est ce que boyoki même ata ba comment je peux dire, ata Mukwege bacondamné yango? Non, parce que eza na intérêt na bango, ba intérêt na bango eza en jeu. Ils doivent se coaliser, ils doivent se souder. Bitumba na bango bakotya yango après. Même ata Katumbi, pour être opposant, il fallait, parce que les réseaux mafia yebi koinfiltrer, kokota na camp adverse. Katumbi moto aorganiza Jeval te. Aorganiza Jeval poni mpo azwa certificat ya kokoma opposant. Donc Congolais, fongola miso. Congolais, tala mboka na yo eza en danger. Même lelo, ata olingi Fatshi te, mais linga Congo. Okoki kotala, olobi ke non, est ce que nalanda bato oyo lelo bazolinga bazwa biso kaka te? Ils ont géré le pays pendant des années, des années. Eloko nini basali mpona Congo oyo lelo bazotia Fatshi makelele butu moi? Et ils ont géré plus de 20 ans, plus de 40 ans. Lobi nazalaki na conférence ya Gilles Alingeti na leli. Qu'est-ce qu'ils ont fait pour le pays? Lelo bakatumbi wana na bambongo to bayesa biso ke baza bamillionnaire, ils pouvaient pas créer même une banque mpona Congo ndenge badokolo basala? Non, faisons attention, tosoutenir Fatshi. Le pays est en danger. Bagegero to bozoyoka eza mpasi, bazonga barécupérer Congo. Boyoki nanu te, toyoki mpe nanu te. Ntango campagne ekoya, toza na période oyo ya information na désinformation. Mais boyeba, désinformation eza 80. Oyo bango basali wana, c'est ça qu'on appelle la désinformation. Et puis bapanzi yango partout de façon ke boyeba ke no, ezalaki makambo ya lokuta. Moto aloba yango ntambo mombe ezalaki UDPS te. Baloba basala baenquête. Lelo révérend moko ya 180 degré. Donc tosoutenir Fatshi, topesa ye deuxième mandat de façon ke azongisa Congo na Congo. Zwa video, partage yango. Naza na monopole ya connaissance te. Soki omoni mpe critique, critique yango, mais tofingana te. Nous allons pas construire le pays avec des injures, mais to réfléchir. Les craintes en marche, tosoutenir Fatshi, topesa ye deuxième mandat. Baerreur na ye, tout ça, tokosala ke no biso tu tocorriger yango, mais tozongisa te mboka na biso na maboko ya mafia. Sinon nous allons rester des esclaves à vie. Bakotala ke basalaki erreur eke bakozongisa so te Congo na Congo. Ciao, merci. Citoyen libre.